Bonjour ba Congolais, ba Congo partout dans le monde, ba oyo ba kolanda ngai to yeto lobela pona problème ya pont. Bande ko pont wana biso ba Congo jamais to koki kondima. Pont wana est traversé Congo Brazzaville, capitale historique Kinshasa. Ya ba Congo jamais. Bande ko yango bomoni biso. Mouvement oyo ya organisation de ba Congo pour l'avancement du Congo central au Bako, oyo ezali dirigé et pas ma partie la belle na Hollande. Et bimaki pona ko défendre ko lobela ba injustice oyo. Bande ko na biso botala souffrance oyo ya biso ya ba Congo. Botala makambu oyo ne mwanda nsemi abandaki ko défendre ya ba Congo na parlement à l'époque yemoko yangoyo. Ba Jean-Claude Mvouemba toyete to lobela ye mabe. Ba Jean-Claude Mvouemba ba telema ba beta ba mesa. Longia Congo ayebisi bango ba réalité oyo peuple ne Congo azali komona. Na ba entreprise nyonso mu Congo asalaka te la plupart eza bango. Soki to lobby ba moni biso bato mabe. Longia Congo na parlement en tant que député à l'époque, à Lobayango, à l'époque, à Hippolyte Kanambe. Ba Yves Kisombe, ba nani, tous les députés ya ba Congo, ba Obazana, ba parti Songolom Pakala, ba Telima, ba Lobano, Longia Congo, jamais au Koki Kozwa, ba décision Oyo. Sikoyo Lelo, ba Pessier raison. Et Longia Congo a défié, Premier ministre, a yebi saye, pasi ya ba Congo, bo yebi yangote, tala souffrance. Tala oyo bazomona, mais nazali ko senga référendum. Et yo en tant que premier ministre, na tcheyo na défi na Congo central, soki toke na référendum na ko gagner yo. Na ko gagner yo 85% mututu ayebi yango. Ayebi saye. Est-ce que oyebi combien de appels na zui? Ba appel. Yaba université ba Congo. Yaba notable ba Congo, yaba étudiant ba Congo, ba maître, ba professeur ba Congo, ba avocat. Nazui, pour na ndenge na dénoncer référendum. Azala ki félicité. Sikoyo, makambuana oyo ba Mvouemba, tous les députés yaba Songolom Pakala, ba telemela. Ba pesi Longia Congo raison. Po yangwana sikoyo, elingi koleka. Et où ta Congo Brazzaville est traversé capitale. Ya Kinshasa, capitale historique. Yangwana, nani mutu azo défendre yango? Personne. Ba Jean-Claude Mvouemba ba conscience et sali. Tous les députés ba Congo ya ba Songolom Pakala. Ba Obazala ki na ba parti Songolom Pakala pe ba conscience et sala. Ba lobi non et non. Ba zali ko étouffer Congo central. Tozana des ports. Port ya Matadi. Port ya Boma, bakoki ko développer yango, nyonso zo senga ba projet ya mbongo wana. Pourquoi pas ba tchango na projet ya banana ou Mwanda tozana océan. Tozana océan munene biso. Tozana océan munene. Pourquoi pas ba tcha projet wana kuna? Ba boyi Congo central bandeko. Ba lingi ba continuer ko étouffer yango. Ba lingi bisote. Ertokolobake République démocratique du Congo et lingakadi sauté bandeko. Yango bomoni groupe Oyo to Salaki Obako dirigé par Mama Kiese. Président ya Obako to yaki pona ko défendre makambo Oyo. Ko pesa coup de pouce et pas ya tous les notables ne Congo. Yango tozo lobe la marche Oyo ya le 28 juin pona ko telemela pona ko nyata pon wana. Et baye bayango na fleuve wana bisika ba kolexi la pont ba crocodile ba ne Congo pe bazali ba nationaliste pe bazali ba kokokate yango to sengi et paya ba Congo nyonso le 28 Kasangulu Kisantu Madimba Boko Mbanzangungu Kunda Masangu Okoti Lufutoto Obimi Mwana Kinsende Lukala Kimpese Matadi Tchela Boma Bobima, boloba no eno, no eno. Soki basali yango, bisika ekozali la problème ba oyo nanu ba yoka, na oyo nanu ba yoka te, bisika bako yokela yango. Voilà. Botala, Sassou Nguesso,
aboma ba Congolais ba oyo ba leka na pont noir te toyebite na Congo Brazzaville toyebi pont noir na mpaka ngai nazomona batu bazo kufa na mawata bazo boma ba Zaïrois à l'époque à Mobutu tisiko ba bomaka tika nyoka boma Congolais boma Zaïrois à l'époque Congolais tout afanda na Brazzaville ayebi makambo oyo lelo yo Félix Tshisekedi président oyo vraiment bandeko olingo pesa babeki epa ya Sassou biloko oya biso to banda ko futa douane na Congo Brazzaville on dirait to zangi babisika Congo central eza na tout yango to lobaka yango bandeko Congo central n'est pas pauvre mais Congo central on l'appauvrit. Congo central n'a pas besoin d'aide mais du respect. Bomoni yango binomoko toujours étouffement toujours tozana nyonso bazoko étouffer biso bazoko appauvrir kaka Congo central ba Congo bolamuka ba Congo botelima le 28 juin et kozala benda bika donc tous les ba Congo na balabala tous les ba Congo na balabala totika ba Didani totika ozala na parti politique songolo mpakala ozala soki wapi soki ba bengisi biso ba Congo boya toyoka tosala ignofer la force tosala plantiforme ya munene abako ezalaki petit parti politique ya muke ezalaki ki respect et kumba biso na pouvoir yango bandeko bozomona biso tosalaki organisation oyo pona ko pesa coup de pouce na tous les partis politiques oyo ya ba Congo bafu banani ba lucha ba filimbi me bazawana bazo pesa ba coup de pouce na ba grand parti na bango pourquoi pas kaka oyo bandeko soutien na bino nde tozo sengaka soutien na bino tozo senga pour parti et mouvement oyo ezo travailler déjà na kati ya Congo ezo travailler bandeko yango to leki le 28 juin oyo le 28 juin na marche wana ba Congo bozanga te ba province nyonso o na lobby photo loba non et non bako sala ba gouvernement na bango ba Congo bako soutenir bango bako kende na bango place tout na suka biso ba Congo desi bandeko bozomona yango te ba Congo na yete na polémique bino ba soi-disant ba combattants tous les combattants oyo ya diaspora bolandanga na bukebi bandeko na ngai bino bozwaka ba part ya ba province na bino toyebi bino ale biso ba Congo to banda ko compagnie bino to lemba ko kumba bankutu na bino ngai nazozwa nanu part oyo ya province oyo ya biso ezoko souffrir est-ce que bozolobela yango Jean-Claude Mvwemba a lancé un message alobi botala projet ya mabe pona Congo central balingi basala pont ko banda Congo Brazzaville eleka Kinshasa nani mutu alobeli yango soki ma pati la belle atie yango te nani mutu akocha yango allez chaque combattant ko bozwa ba part to yebi bozwa ka ba part ya ba province na bino soki biso ba ne Congo en tant que nationaliste ne Congo nazoloba koya ko polémique te ko luka problème te tozo continuer ko souffrir peuple Congo azali ko souffrir tozo mona mutu moko te azali ko aider peuple Congo biso to tchaba cotisation ya kamona sapo ya ba maimai ya ba yakutumba ti lelo résultat nini tozwa ba libérer kuna impossible donc bandeko botike la biso ba distraction yango na ye ko lancer message oyo projet ya pont wana ba yebaka yango na fleuve Congo wana eleka na bamboka na biso tina ba matimpi bantombokolo bangando pe ya ba ne Congo bakolia bango mais Félix Tshisekedi na projet wana ekosimba te bandeko ya ba Congo bolanda tous les notables ne Congo ba Jean-Claude Mvwemba ba lansaki yango naza muto Jean-Claude Mvwemba te naza membre ya Obako organisation de ba Congo pour l'avancement du Congo central. Donc bandeko na biso yango to yaki ko lancer message oyo Obako eye pona ko pesa ba coup de pouce pona ko lobela ba injustice ba pasi ya bandeko na biso social
bota la souffrance na Congo central bazo continuer ko étouffer biso donc pon wana bazo tia yango po ba étouffer biso biloko na bango eko uta kuna eye eke Kasai eko uta kuna eye eke Équateur eko kita Congo Brazzaville eye eke ba Lubumbashi bomoni donc ngana yo kaka mukongo soko kitisi biloko na yo kuna nazalaka na Kimpese na Mbanza Ngungu oko kitsango wana mais bango okomona ka bango susu te donc étouffement yangwana donc balingi ko isoler tous les deux ports do bazolinga ba isoler ba deux ports wana ba projet nyonso ya banana ya Mwanda eko kende mai yango tozoyebisa bango na capitale historique oyo balingi basale la pont et traverser Congo Brazzaville Kinshasa capitale historique bakokokate ba Congo bozwa yango en main bo soutenir ba notable tout ekozala le 28 bana Kasangulu ba membre ya Obako bakozala wana bana Madimba ba membre ya Obako bakozala wana ba jeune Obako Kisantu ba Obako bakozala Tokiti Boko ba Gombe Matadi tina Nkamba déjà donc tout ce qu'on installé bakozala donc partout na Congo central le 28 Obako azana binope ba jeune bako manifester bandeko ba Congo botelima na projet ya Powana botelima Powana ekotika la kosalima te soki basali Powana bisika problème ekoyela donc Obako azoko soutenir manifestation wana 100% Obako azawana pona ko soutenir ko pesa coup de pouce ya ba notable Congo na ba projet oyo ya mabe na ba projet oyo po ba ya ko s'endormir lisusu ba Congo na ba projet oyo ba ya po Congo central avancé tous les sociétés oyo to yebaka à l'époque ba Lukala ba Citrière ba Sinat ba Malanga ba Jivel ou à l'époque Gilles Valanquer et comment Jivel na Kolofuma oye bando sala ba mafuta ba bude ba sosiso nyonso ba étranger mu Congo azate donc yango ozomona Obako oyo bandeko to yena force de frappe bankulu bazali oyo akotelemela yango nzambe ya Simo Kimbangu bankulu oya biso ba martyr oya biso bakotelemela ye biso to ye na esprit oyo Congo central ekende liboso yingeta ibobo